Solo la vérité. Musique ya Angola, gospel na Angola, eza na mwa difficulté makasi. Solo la vérité. Moni kobima na musique, surtout gospel, prière kaka ezosifir te. Solo la vérité. Papa José Batouana ba sollicitaka yo o participer na ba organisation na bango mais pour ani musuka aka mabe. Na yamande komoko Papa José bazwa yo zala moko ya ba organisateur ya concert ya 40e anniversaire ya Papa Denis Ngonde ya Signe Africa batalo comme organisateur avec beaucoup de respect, avec beaucoup de considération au bazala na ngwe pana yo. Olia mbongo ya concert wana concert ya 40e anniversaire ya Papa Denis Ngonde eleka na qualité o esengelaki eleka te. Solo la vérité. Papa José pasteur église mais sango ezoloba mabe babi pasteur José atike kosundu l'église akusaki bana église ke ayeka tour il y a 2 semaines mais bando ye tozoki déjà sur 5 mois okoka su kozonga te oye na obwaka ngunda na poto église otike kotika ngo éparpillé. Solo la vérité. Bon, na bandeko bayoka na rate na ebite so eza banani mais na osenga bango kaka toza bana nzambe fo toyoka naka. Te na bandeko bayoka na rate ezeloko neti ya kobomba te toki lokwa na frère Mike Kalambai et na frère Moïse Mbiye. Pasteur Mike Kalambai, pasteur Moïse Mbiye o baza bato yo babeti musique to baosala musique na mboka na biso RDC et musique eza musique gospel et baza pe na nombre ya bato ebele o balandaka bango mais baloba na ate. Et je pense que comme si on dirait ba musicien gospel on dirait bobangaka pe ko approcher bango po boloba na bango ke eloko bino bo sala ezaka bien te parce que eza na bato ebele bazwa bino comme ba modèle mais bino bato bazwa bino comme ba modèle boleka na ba télévision bolobaka ba n'importe quoi boza na ba ranking moko eza visible devant tout le monde. On dirait sikoyo so bayambi neti Papa José balobi na ye est-ce que oyebi ke Mike Kalambai na Moïse Mbiye basolola raté au moins Papa José osa assembla oloba ke na yebite. Solo la vérité. Esprit wana penza te, c'est-à-dire que mutu na mutu alinga évoluer na coin na ye, asala makambo na ye, ba mona ye au lieu ya ko luka ko propulser bato mususu. Solo la vérité. Amour sincère ezate et puis égoïsme eza moi makasi na milieu wana. Égoïsme eza moi makasi. Solo la vérité. Ba message gospel mboka Angola boza na vie de prière te donc bosambela kapenza te yango moni musique na bino ata bo betande didi boza kobima te na kota Papa José donc eza pe na bongo boza na vie de prière te parce que prière aza moko ya base o akoki kosala pe ke moto koka kobima. Solo la vérité. Bonjour, bonsoir, boa tarde, good morning, ça dépend. L'heure continua au Ezwamibino, c'est votre humble serviteur. Nelly Tolembi, LM Pro, Yanzambe et Simbarakaka, comme habitude, Tomesana Kosenga Bino. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne, sur notre canal, Solo la Vérité Studio. Ici, Kabozo Kabe, émission Nabino Akitoko, émission Parcours. Je ne suis pas seul, je suis ici avec mon invité, Yamo Kolonalelo, Negina Mesana Kolobanabino, mais mission na yambara na plateau nanga bazalaka bababa te et ce qui na lobi bo ce n'est pas pour na coïnciter bababa eli kolobaki batutu na yambara na plateau yo bayaka pour na kopesa message moko quelconque et yango na lingaka bango moko ba se présenter et bongo biso to kokota pour na kobanda kotanga to koloba kombo na bango et nazo senga na ingénieur, mon ingénieur préféré Ginosku, hein? Mokili Mobimba, ingénieur Ginosku international, Fongo Elanga Plateau na yamba invité nanga ya après-midi na lelo. Bonjour. Bonjour Papa Nelito. Bonne santé. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Vraiment toi ne sengwa yamba na plateau na biso. Merci beaucoup. Merci. To yamba na biso na biso parcours. Vraiment tout le monde na kina yo na Luanda. Na Angola, et les Lonza Bassali, en 2023, et Dieu a accordé biso grâce. Les lots tokutani tous na mbora na biso ya na poto na France et précisément na Paris. Déjà mbora na biso parce que mokili nyonso to za tata na biso. Donc to sepeli ko mona yo. Merci ngapa na sepeli. To yambio na émission na biso parcours ba téléspectateurs o ba yebioté ezambala liboso ba mona yo na émission oyo
baza na Ok. besoin bayeba mutu toyambi na plateau na biso ya émission parcours. Merci beaucoup. Nga kombo na nga Papa José Chimungu. Ok. Bato mosusu babinga na kombo ya José Mukuna Chimungu. José Mou. Naza pasteur puis musicien. Donc de ministère naza apôtre mais naza pasteur de fonction Ok. parce que naza comme l'église Ok. et puis naza musicien. Oza musicien. Ouais. Ba téléspectateur en tout cas beaucoup ka koskize biso nazola ta lunette ya mwindo boteni biso rigueur te donc toza na moi problème à misu. Toko ko bombaka misu yango pour to beta betango te devant caméra. Papa José, pasteur musicien, oza ko exercer biloko wana mibale ndenge nini étant que pasteur étant que musicien et puis Papa José, pasteur musicien, où est émission parcours? Ouais. Expliquez-nous, parlez-nous un peu de José. Au fait, les solos nanga to parcours nanga ezama mulai. Ok. Donc si on a bina banda obeta ngwawa, toko risquer émission silika na lisolo parcours. Non, moi résumé. Donc, mais en résumé, au fait nga na bandi musala nzambe na 87-88. Ok. Na ville ya Boma. Ok. Donc wana nazaki na chorale na église Pentecôte. Et puis après vers l'année 89-90, na koti na ba groupe instrumental na bandi ko évoluer. Après un certain temps, ndé ka kezala mwana ya mukazo yemba puis bato ba sepela na ye. Bon ba pesa nga délai et suspension par mokambinanga. Ok. Suspension zaki motif inconnu. Oh, indéterminé. Délai indéterminé puis motif inconnu. Inconnu. Donc papa le rôle azaki pe ko yemba na église ko beta pe guitare. Et puis singa bo fanda nga mona relaxo ko yemba ko beta guitare. Ok. Abandi olaxanga guitare. Alaxinga ko yemba. À l'époque tango pasteur Lifoko du ciel asala ba cassette na ye azobimisa ba nzembo na ba cassette wana ba esprit ba studio ezali na pensate. Bato bana zape des fois na ba cassette na na ndako ba nzembo ba Jim Sawaski sango malamu ba mama Lili Sumbela le messager ba Okay. donc moi ba orchestre belé ba Vox Day na comment est-ce que vous guitare na zo interpréter ba nzembo na bango na église et puis ainsi de suite na ndenge tu évolué après un certain temps tu as eu coach dans moi pause na makambo yango Il y a musique. il y a musique et puis mo coach moi pause mo zongeli mo pause mo zongeli et musique yo memanga na Luanda. Après un certain temps l'église na banda ko travailler pasteur abisinga nzamba abisinga ozana ministère. À l'époque c'est ezaki ba 2007 2008 wana frère Thomas Lokofa auto misanzembo na ya na bo saint titre album mais na kati zaina nzembo moboye andoimba mosala nzamba pesanga se muziki ye abenga ngai pasteur te nzembo na na embela pasteur nanga. Ok. Donc on a sika nganza mabenga nga alanga nzembo pona o sepelisa mitema basante. Donc Ouais. mais bon par après Laurent Nzamba za neka soki abengi yo ata oboyi nini singana sese kangyo suka nango okende kaka. Mais parcours na yo ndengi papa kolakisa yo guitare obandi kobeta pe okomo sepela na musique ozalaki na mboka ya Congo nga na benga yango pépinière na koto musique vraiment ezala na gospel ezala na musique profane pour ceux qui tokei na musique profane tomona ba grand calais tozomona ba calais Jeff tozomona ba pe asona mais ba il y a beaucoup de musiciens o basala kombo ba Luambo Makiadi ba Madilu et ceux qui toyé na monde da gospel tozotala ba pe asona mais ba papa ne moloto ba défunt Charles Mumbaya et ba couple Buloba ba mama tuzola na ba Vox Dende mutu koloba awa et na ba équipe wana nyonso to poza ki basé beaucoup plus na koto gospel et ezalta na équipe moko boité oyo salaka moi oleki na nzela na bango pe po avuko maintenant ko sala carrière solo na yo. Bon fait na le cas penza na groupe Moroté sauf que na banoza ande petit ya bavie wana. Donc c'est-à-dire que neti Vox Day na banoza na bango mingi et puis à l'époque tant les pèlerins d'Isaïr ba misanze mona bango mabeleta la lola yoka ba papa Didier ya Mayama. Donc des fois na banepe ko kende au travail na bango er moko boye et puis après toyeko sala nande komoko autaka epa ya frère Inon Vumbi
to salaka groupe mo les Séraphins, mais malheureusement na évoluera pendant na bangote to banya on est bandé depuis na ko lâcher suite à ba classe ezaki des fois au miko na musique boye papa bandi makele la classe donc otiki wana nzamba yeko sala yo grâce ndongo lobi oyeko ya na mboka ya Angola. Ouais. Mboka ya Angola musique o évoluer ndenge nini parce que lelo so tobi total na mboka Angola on se le dise gospel ya Angola eza forte lokola gospel ya bamboka ya ba pays voisins. Et na gospel Angola pour mona pena musicien asala kombo makasi ako sala kombo mais aza limité kaka beaucoup plus na mboka ya Angola que ba pays ya libanda bakoka koyeba ye. Et papa José yu étant que artiste et pour 8 ans ebele ya ko travailler na mboka wana ya Angola musala na yo na mboka ngo e banda ko leka ndenge nini. En fait musique ya Angola gospel na Angola eza na mwa difficulté makasi. Difficulté nango ya liboso eza que d'abord bato bako propulser gospel ya Angola baza penza te ya liboso ya mibale esprit wana ya équipe ya to simba na moko na ba misusu to tindika na poto kende liboso en tout cas bandeko nanga bayembi Angola bolimbisa ngafo eza vérité esprit wana penza te c'est-à-dire que mutu na mutu alinga évoluer na coin na ye asala makambo na ye bamona ye au lieu ya ko luka ko propulser bato mususu or to ignora que lo moko mon vie tangu ozotindika mutu wana soki azokende liboso azo marquer ba pas azokende liboso yo mutu ozotindika epe ozo marquer ba pas ozokende liboso. Mais tangu mutu azoninga marquer ba pas po akende liboso ozo kanga yo ozo benda ozo zongisa na sima ndenge ozo zongisa na sima tangu ba pas na eza ko reculer yo moko pe automatiquement ba pas na eza ko reculer c'est-à-dire que bozo reculer bino nyonso. Or soki to komi na niveau ya kotindika bandeko bazobima to tindika bango bakende biso pe to ko marquer ba pas to ko kende c'est là que gospel pe komata. OK, c'est là que gospel pe komata. Et na kati ya mboka wana ndongo tiko lobelo ko moko gospel ya angolais apenza na disons to ko ba amour au comment. Ah ouais, to ko ba on pendeng wana donc amour sincère ezate et puis égoïsme eza moi makasi na miliona. Égoïsme eza moi makasi. Donc mutu na mutu azolinga gagner lipe asala makambo ndenge na ye ba abima na ndenge na ye. Et des fois si je me souviens na yamba bandeko moko pe na plateau na nga na émission na nga moko ali solo ba yembi na yamba bato balobi ba mise gospel ya Angola bozaka na boyo qualité. Et frère moko akenda pli lo alobi soki musique gospel Angola bobeta boye bana bateza parce que manque ya prière. Vous les musiciens gospel o sali musali belé na mboka Angola boza na vie de prière te et bobonde la raté et mususu alobi ke eza ba icône ya mboka Angola nde bakangela baninga porte et c'est pour cela ngomoni bozo bimate mais beaucoup plus na yamba ba commentaire rebelle ya bato alobi frère wana ndenga alobi ke ba musiciens gospel ya mboka Angola boza na vie de prière te donc bosambela kapenza te ngomoni musique na bino ata bo betande didi boza ko bimate na kota papa José donc ezapé na bongo boza na vie de prière était parce que prière aza moko ya base wa ko sala peke muto ko ka kobima bino frère wana zana na raison ya koloba ke boza na vie de prière te. Bon en fait nde ko na contredire yete mais na ngika kana bongisa mo muke moni kobima na musique surtout gospel prière ka kezo suffire prière ka kezo suffire il faut possibilité zala prière zala soutien zala travail pe zala. Biloko wana ndeko osake mutu abima soki otali bof nga na bimisi album na nga na bimisa na Angola ya liboso ezaki na 2009 soki na 2010 na bimisi album et papa Lazare Takasa sande mutu a sala travail wana toye ko sala vente nango na Luanda et puis na Lubangu mais après tant ba cédane sil ebimaki toye ko zo na ba problème mo boyina ndeko moko pona ko tanga kombote alingaki ya sala
coproduction ya album. Alors toyokanaka na ye te, voire même comment même baccrochage na moko ya bapapa na biso na otanga mpe kombo te, parce que ndeko wana azwaki na biloko na ngai na ya papa wana asangisaki, me asala ye masolo nde tosolaki te. Bon, eza nango le passé. Alors à partir wana nazwaka na décision na stoppe nanu suite ya baréalité ezali ke 2012 nabetaka concert na frère Clovis Makola na Palanka. Alors na concert wana nakutana na problème moko. L'église na bandai ko encadrer ba musicien, nasengaka pasteur soki akokai kosunganga na instrument po nabeta, parce que azali instrument complet po nabeta lokwa possibilité ezalaki te bapesa ye nga salle epai ya pasteur mosusu mpe azala asepela ye na nga na bandai mpe kokende de temps à autre kotravaille na église na ye, apesa ye nga salle ya bébé Mac na Palanka. Alors pasteur wana asengi instrument andimi 2 semaines avant tobandi mpe préparation, tosali publicité. Samedi tosololi na ye pasteur lobi pena yaka dimanche, conseil ezali dimanche na après-midi, lobi pena ntango kata osi sakili tiaka na opesa instrument. Papa nazwa mama na déception ntango kilte esili nake kozwa instrument, akomi nazeli pasteur mpona kokutana na pasteur ekoma ye mwa bambilinga pasteur ayomona ngai bisinga bon amoni ndeko babiloko oyo kutana na bapapa oyo baza baresponsable ya église comme ça bango nde bakopesa biloko. Nakende mpe bapapa na babetanga mpena donc 12 ndenge bato balobaka babetanga mpena 12 ekomi mpena compliqué. Parce que imagine na veille ya concert bato mpe na salle basi babandi oya. En tout cas jour wana je crois papa Fiston mpe maza témoin parce que mutu azala modérateur ya événement. Donc salle pena plein libanda na kati instrument eza te, bainvité baye instrument eza te, baomobengana na te. Papa déception nazwa mokolo wana. Concert ezala annulé? Concert ezala annulé te, mutu ayaka kosunganga pasteur alimbisanga na bosani kombo pasteur alipasa azali peka na balabala na bébé Mac, ye mutu asunganga ayebisinga bi mais papa lika muni nango boye nayebisi papa nakute na problème, pasteur alobaki akopesanga instrument, apesinga instrument te. Apesinga non tokokolinga makambo boye te, yaka na tokende église na ye ayebisa technicien abimisa instrument nyonso eza na kati pesa ye bakende obeta. Tobimisa instrument tobanda installation 15h ti concert au banda ba 17h 18h, donc bato bakomo betaka likolo bamisusu babandi na ye bakuta à l'époque papa moko aza pe musicien na ya ville ya Luanda. Bon ye pa ashokanga na mwa liloba mwa alobaka bi soki bolebo todi te botika ko organiser biloko. Voilà ba terme mwa bongo epi na suka na ngwa lobi nga babiloko ya bato bazaka désorganisé boye nga bobenga nga na babiloko boye te. Eshokanga mabe. Bon tosani manque à possibilité nde memenga na niveau soutien pesa te osani. Papa José, musicien, carrière na yo solo, combien d'albums déjà na marché? En fait na Congo tosalaka album moko na mosele ya Nzambe moko persona masi akufa prophète Josué, album wana bimaka mais etambolaka pena mingi te parce que toyokanaka bien te. Mais prophète pasteur José yo musala ngo salaka boyokanaka bien te? Non problème ya kinini bien te comment problème ya kinini na Congo boyokani bien te travail wana ezaka pena album na ngate ezaka album na ye mais asengaka tocha banzembo nga na chaka nzembo sœur moko mami fampa ya cité Bethel azas qu'on Afrique du Sud a chaka nzembo na ye de fin pasteur Ogi Momba chaka nzembo na ye frère Dadi Mosa azapele lo pasteur ye pa chaka nzembo na ye achaka pe maele na ye album ebimi
ndeko ake nango Lubumbashi ntango akomi nango kuna abandi koteka sans que biso toyeba baclose oyo tosololaka asala yango ndenge tosololaka te bato bayaka kopekisa yeke ateka lisusu banzembo wana te ezalaka pasteur Mushaba bango bato babenga ye babisika prophète eza na bato solola na bango boye me boyokani te na masolo en tout cas conseil toopesa koteka lisusu album te wana ezalaki ya Congo sikoyo na yo moko na carrière solo na nga moko na ntango nakomi na Luanda nasali album oyo naobetelo lisolo suite ya badéception wana nastopaka mpena mambo ya musique nabaki nga mpo nazongela musique fo nzambe apesanga possibilité oyo yanga moko ekopermettre nga kesio nabeta concert naobeta sans ke nakende kosenga epai ya motu alors nde nzambe ayaki kosala grâce tozwaki mwa materiel na nzela ya leki na nga nazoprofite kopesa mbote Boss Gédéon ya DPK Pate Transital alors nde tozwaki mwa bamateriel oyo ekoma ekosunga biso juste avant na voyageur nde nabetaki concert et puis album eza na studio so nzambe asungi ekobima nango kala te. Combien d'années na carrière solo? nakokoloba so ozwi so tobi tozwa ba 87-88 lelo na yebi donc eza bambula ebele plus de 37 ans 37 ans bah, 37 à peu près ouais. Sauf que 37 ans pendant bande nyonso wana donc ozaka na ya kokangama mais ozokoba kaka bakuki voilà ozokoba kaka ya makambo mosusu tozosala yango mpo na bolingo ya mosala soki nzambe osala grâce ke un jour obimi gloire à Dieu soki mpe nzambe osala grâce ke ozalaka ndenge wana eza mpe kaka et après yo moko oyo komona ke non na niveau na nga musique yango lokola ezokende neti baproducteur mpe bazomonana te allez oyo kokoma producteur oyo kosala maison ya production bon fait nga naza mpenza producteur te ok mais toza nde na maison ya production ok c'est bon toza nde na maison ya production alors nazaka na charge mo boye je crois bandeko oyo bayebi nga depuis Kinshasa bamonaka ndenge na fonctionnaka donc esika oyo bato bazwi nga na organisation ntango mosusu ya makambo ya musique namipesaka kore yam donc ata eza nga te nazo-organize yango neti frère Nelly tokoya oyebisi nga papa José naza na concert na obeta en tout cas na posa lisungi na yo osunga nga na participation na yo to réussir nelo en tout cas na omipesa kore yam na osala ondire eza mosala na nga mais papa José bato wana basollicitaka yo oparticipe na baorganisation na bango mais mpo ani bosukaka mabe na yamba ndeko moko papa José bazwa yo ozala moko ya baorganisateur ya concert ya 40e anniversaire ya papa Denis Ngonde ya Signe Africa batia yo comme organisateur avec beaucoup de respect avec beaucoup de considération ou bazala nango epa na yo olia mbongo ya concert wana concert ya 40e anniversaire ya papa Denis Ngonde eleka na qualité oyo esengelaki eleka te nyonso tu wana mpo nini papa José yo moto ozalaka organisateur mbongo teka babillet emonana te e concert eleka bolimbisa ngai eleka désordre et puis salité orondima te ke papa Denis Ngonde moto azofete 40e anniversaire et puis bato baloba soki concert wana eleka na réussite te concert wana échoua parce que yo ozalaki comme organisateur ya concert wana yango obebisa projet ya concert ya bato na profiter na pesa couple wana Chid de Mondele na mwasi na ye Olga Pelenda et puis emema bino ti na niveau bobebana boswana bolobana raté. OK, c'est vrai ou faux? C'est faux. C'est faux. Je crois idée ya concert wana ebana na ndako Freshid. OK. Ngam na memaka idée wana. Tovanda na Freshid na Serolga. Na proposa lisolo mwa ndenge wana Serolga azaki intéressé na yango. Freshid bazaki intéressé ouais bon. Pourquoi possibilité ezalaki biso totia matériel. Ça l'invitation tobenga papa Denis aya tosala mosala. Na sala invitation papa Denis aye tobandi organisation. Tobanda pena ko évoluer très bien. Malheureusement na veille parce que nga problème na nga ya rapé soki na moni sika ba accrochage eza na mibenda.
esika bamakelele eza nalinga kokota te na mibendaka ata tosi tosalaki nzela so namoni bamakelele ebandi na omibenda bon pour ne pas kokende susu na kolamusa makambo esi eleka mpona kotanga bakombo te namonaki baaccrochage ekomaki epuis ekomaki kokota lokola na mwa bamanke ya barespect na bato oyo toza kotravaille na bango na kati ya organisation. En tout cas nakomaki koobserve nazalaki wana me nakomaki lokola observateur nakomaki lokola observateur mpona koluka papa Denis aza invité na nganga nabengisaki ye aya omona te ke nabengisi ye makambo eza na sundoli tout ça bon nakomaki koya soki babi gauche nake gauche droite nake droite kote babiye te kama namona mbongo ya babiye te nasimba babiye te bango parce que nga lokola organisateur mais nazalaki susu organisateur te avant veille ya concert. C'est-à-dire que l'organisateur babimaki mwa ebele ba sous-organisateur babimaki mwa ebele moto na moto akomaki koya na idée na ye oyo tokende tosala boye topesa babiye boye tozongisa babiye boye nakomaki koobserve nakomaki nanga observateur jusqu'à ce que tokendeki donc ce que nyonso wana balobi mpona papa José eza mensonge to eza makambo solo lukuta eza lukuta je crois que ndenge naoloba boye couple ingénieur Shield mbote na bino napesi bino mbote bayebi omoni eya babilo mosusu bato bakokondane o lelo mais plus tard baopesa raison ndenge nauti oloba donc lobi tolobi kuna bapesa nga raison ya makambo esi elekaka c'est vrai bendaka lokola mwa incompréhension entre biso mais lokola mosala ya nzambe lokola mpe mokolo nagardaka nano mwa silence na nga naboyaki koluka parce que ya babilo mosusu obandi ose justifier trop okweya na motambo. Merci beaucoup biloko mosusu olobo justifier trop okokweya na motambo. Papa José pasteur église mais sango ezoloba mabe babi pasteur José atikaki kosundu l'église akusaki bana église ke ayeka tour il y a 2 semaines. Mais bando ye tozoki déjà sur 5 mois okokaka su kozonga te oye na obwaka ngunda na poto église otikaki kotika yango éparpillé et napesi prophète vala mbote na oteko ya bene émission alobi mpona pasteur moko ayaka pena po atekela ye église. Est-ce que yo pasteur José ndengo yebo yo potikaki koteka yango te kozwa mbongo ya biya koya poto surtout na nde Portugal ayede bino bozokotelaka nzela Portugal yo potikaki koteka te. Ok, merci. D'abord, ils ont Obama. Bakoto bakuka ba ojaenda balobi ko tke pena ko sundu l'église po oye po to skonde futi na solo ya koteka nde na to yebite. Ok, merci. Bandeko bazoloba parce que ba bi réalité te. Nga église na biso fait tozo kende siko oza 4e année hein. OK. Depuis musala ne bandi. Mais nzamba sala grâce tozo évoluer très bien. Le long nzamba sala grâce toza déjà na des églises dans c'est-à-dire que toza déjà communauté na toza na mosela nzambe mususu aza les États-Unis ya bandi pe intercession. Donc toza ko évoluer malembe. Alors avant na bana musala wana programme wa voyage ezalaka. Nzamba ebisanga ko voyager te vanda. Na boya ko voyager. Ezali na cadre ya misala mais na ndenge ya famille. Alors na boyaka na préféraka na sa musala nzambe. Après un certain temps na bandi ko préparer église. Na esi bango nga nzamba ebisinga na banda musala oyo. Mais koza na bana onga na former bango ne ba sa continuité ya musala. Parce que nzamba benga na vande sika mote abenga na tambola. Alors tango musala usi stabilité nzamba fungoli porte na bisi bango na kei na kelibela te na teki église te na kabi église te na tiki bana botika la sa musala na kozonga na ke na mission nzamba tindelinga kote na ke retour na nga délai ebanité mais na kozonga c'est-à-dire que na préparer église on préparer église pasteur José obwaka ngunda te na boka pe ngunda te pour délai à kozonga nde ebanité. Merci beaucoup pour défendre na yo epa tokolo banini toye na yo suna ngambo ba musicien. OK.
lelo ntango ovandaka na télévision ozotala babétise oyo ezosalama lelo na monde ya gospel po yo outa Congo. Musique gospel lelo ya Congo ekomi on dirait etikali so na identité o papa Charles Mumba bazalaki nango te. À l'époque tobande komona clip ya papa Charles Mumba ezalaki bakoza ata mosusu 500 personnes batelemi bamama balati maputa okomona sans maquillage bazalaki bango nyonso bapapa bacostume moko mwa minene bazalaki mwa modèle. Donc ntango otala clip mbala mo ozoko se référencer ke clip oyo eza ya nzambe musique ya nzambe. Mais lelo musique gospel on dirait bungisi identité ya gospel oyo toyebaki à l'époque na gospel oyo ya lelo. Et bino étant que basali ya nzambe, tant que pasteur, tant que musicien, et puis lelo okomona frère oyo na frère oyo balobana te binemi. Mais ce sont les serviteurs de Dieu qui postent dans leur télé, n'importe quoi. Et tant que basali ya nzambe, tant que musicien. Musique ya Canada, musique ya lelo, différence nous au monde. Bon, c'est vrai, technologie peut même biso changement est belé. Et bongisi ma mususu et bisi pe ma mususu. Ok. Et puis biso morope tozozwa donc tozozwa makambo ya nzambe tozokotisango na kilelo. Or liloba nzambe yaka na kilelo te. Liloba nzambe yaka ndemo. Bon, quelque part il y a un bilo musu sungi. Il y a un bilo musu détruire. Oui, sungi zanini. C'est que technologie mais mêle biso innovation. C'est vrai que la musique gospel remarqué que papa na biso basali musala makasi mais excusez bénéficier pendant na musala na bango te. Bénéficier pendant mais lelo technologie sali que bozo sa musala bozo bénéficier pendant musala na bino. Seulement ilo moko eza que musala ngoto sala to bosana te que Bible lobi vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne servent pas Dieu. C'est-à-dire que différence on a plusieurs quand on dirait que différence on fait la caca sur le plan financier, sur le plan matériel, sur le plan santé. Mais non, différence on a fait là aussi sur le plan comportement, sur le plan habillement, sur le plan aussi musique. Parce que na mon le rôle à moi extrêmement bon dans les réseaux sociaux tché musique dite profane tché audio nango bazui vidéo ya musicien gospel tché basal mixage do mo na danseuse beta mawana yango danseuse ne beta mahakuna do isa identique ya moi ba blog wana faut quand même to créer moi différence. Bon, na bandeko bayoka na raté na habité chez banani mais na osenga bango kaka toza bana nzambe fo toyoka naka. Te na bandeko bayoka na raté ezelo koneti ya robomba te toki lokwa na frère Mike Kalambai et na frère Moïse Mbiye. Pasteur Mike Kalambai, pasteur Moïse Mbiye o baza bato yo babeti musique to ba osala musique na mboka na biso RDC et musique eza musique gospel et baza pe na nombre ya bato belé o balandaka bango mais baloba na ate. Et je pense que comme si on dirait ba musicien gospel on dirait bo banga rapé ko approcher bango pour boloba na bango ke eloko bino bo sala les arabien te parce que ça na bato belé bazwa bino comme ba modèle mais bino bato bazwa bino comme ba modèle bo le kana ba télévision boloba ka ba n'importe quoi boza na ba ranking moko eza visible devant tout le monde. On dirait sikoyo so bayambi net papa José balobi na ye est-ce que oyebi ke Mike Kalambai na Moïse Mbiye baso la raté au moins papa José o sa assembla o loba ke na yebité mais tandis que to mona ngona ba réseaux sociaux biso nyoto to yebi ke moto na moto ke ngani bayoka na raté et pourquoi so to yambi bino na télévision to so la na bino po boloba na bango botake bango boye bisa bango ke o bo sala boye zakate boza kondire na ba réserve bo bangani bo kangela bino ba porte Non pour papa José Petom so makamusuza makambu ya teke tozobanga to nini obi ya ba bilo mususu toza obligé à corrégler kango na ba réseaux sociaux to na ba médias te moni za makamususu ceux qui nayebi ke pasteur Mike pasteur Moïse bayoka na te est-ce que naza obligé que so na pesa mon conseil fona na média non
Mais ceux Donc on a peut-être occasion à écouter un bango na pesa bango conseil sans que média yi bangi te bango mo balegisi bankamu na bango balekisa ngo na ba réseaux sociaux et bon comment bino pour vous pesa bango conseil bon na réseaux sociaux boza na réserve. Bon, je ne pense pas que bako bando fanda ka boye balamuki lobby na tongo bakena ba média. Ouais, frère Mike asalinga boye, pasteur Moïse pas la pasteur Mike pas la muki. Pasteur Moïse asalinga boye. Non non non, je ne pense pas. Ezana ba moto mususu ba elamukaka peut-être suite ya bantourage na biso. Suite ya bantourage na biso. C'est-à-dire que yana batu mususu na tonga na nasolo na ndeko moko na website na lobi na Nolande émission ya ndeko moko boye akenda alekai na télévision na kombo ya pasteur moko mais oremarki ta musu pasteur te mutu atindaki aleka na télévision ye moko kaka lokola azalaki aza ne proche ya pasteur akeni na kombo ya pasteur na télévision oyana babilo mususu tant ozoleka na télévision yeba ndeloko ni okoloba ata pasteur te mutu atindi mais yeba quand même eloni okoloba avec sagesse pona ko éviter que ola musaba moto moko boye te et arosa ke lobi ba mona ta musu pasteur no mabe parce que ba elo eboma eza pe des fois ba entourage na biso ta musu pasteur Mike atindi na télévision te pasteur Moïse atindi na télévision te mais yake na kombo ya pasteur et alobi makambo yo kola musata musu polémique ozomona babilo wana. Donc, ça veut dire que bango, je ne pense pas que bako kende baba na rola musaka ba moto mo boy na ba média. Ça peut-être entourage ndé bazo sala ba biloko wana. Bon, conseil ngana opesa que ceux qui ba remarquer bilo ndengwa surtout na ba entourage ba meka ko boma ba moto wana pour que makamone za la rater. Pasteur José, est-ce que yeba ke bino vous avez directeur à masse? Ouais. À part na no toke na mambo église. Mais dès que boyemba wana boza ko éduquer masse. Ouais. Et vous avez un modèle, d'exemple à suivre pour et pas à battre. L'objectif n'est nini. Au papa José vraiment aux joies et au sein l'ensemble. L'objectif n'a eu bit n'a eu na quatre au sein l'ensemble des années. Au fait, objectif ya munene na musala nzambe eza ko accomplir l'ordre suprême. Matthieu chapitre 28. Allez partout dans le monde, faites des nations des disciples. Objectif ya munene tozana ngo yangwana. C'est-à-dire que na nzela ya koyemba nanga na nzela ya koteya nanga bato bayebi Christe bayeba Christ babongola mitema bakoma bana nzambe. Tozana mission o nzamba pesi o Yesu atikela biso za ya ko dépeupler quand ya ennemi pona ko surpeupler quand ya nzambe. Yangwana mission na biso, yangwana objectif na biso. Yangwana mission, yangwana objectif. Question moko na lingi na tuna yo et eloko amuzo circuler, yangwana tobi ki tous les invités to yamba vraiment faut to tuna bino question wana. To vandi to moni pasteur moko ayoki mate ya collègue na ye pasteur alandi yango na radio soki na télé et il a décidé ya kozwa col pastoral ya kolongola chemise pastorale na ye aye tina église ya wana sika yoka ye mate ya aye ko présenter lobi ke mateya na yo qui est touché na comprendre que nazana no prêter ya ko diriger bana nzambe mais tandis que dans église pe ya munene nazana bandimi marié azana ban et tout andimi penza aya na télé et alongo l'école pastorale alongo na chemise aye ko présenter lobi na zo église nange komi na responsabilité na yo ngapi na komi mundimi na vandi na atiki ki pasteur na banda na tiki ki pasteur na vanda na banda ko yoka yo ezali manki ya kozala compétent qui est incompétence na yende muto sali po atika to mafuta wana basopela ezalaki insudi l'éternalité ezalaki sentiment soit ya mutu oyo consacraki ye to ezalaki neti nini na part ya pasteur José komona neti arti wana. Bon, en tout cas, le selon on a aucun cas lelo hein. Ndenga na beteli yo donc ezali. Ndenga lobi bon. Ce que za bongo bon elo na ko loba. Obi nzambe tanga benga mutu bengaka na temps précis et puis après ça mission précise à soutenir un peu mutu wana. Difficulté mo tozana ngo lelo bato ebele bakoti na musala nzambe avant nzambe abenga bango. Okay. C'est-à-dire que tant nano ekokaki te
ok déjà mbango soki tan ekoki eke ozeli tan ntango nzambe akobenga yo papa ata onyokwami suka nango nzambe aotombola yo. Bon, lisolo ya ndeko nayebi ete en tout cas nayebi mpe te baraison nini epusaki ebongo nayebi mpe te nalobi mpe te ke tan na ye ekokaki te to tan na ye ekokaki nayebi te ye aza na baraison na ye na baconviction na ye oyo esalaki ke asala biloko ya ndenge wana. Mais du moins eloko mona kokoloba eza kaka ke soki toyini tosalela nzambe malamu tozela temps ya nzambe et puis tozala sûr na appel authentique ya nzambe, tozala sûr na appel authentique ya nzambe po soki toza sûr na appel te tokende te. Merci beaucoup, Papa José. Tu commences à biso vers la fin de la régie de Sébastien Ligna. Tu as quelques minutes et tu as biso pour aussi sa notre émission. Vraiment, tu as esengo. Il y a Koyambayo na plateau na biso, l'émission na biso. Il y a parcours aux oloba calme, aux oloba doux. Vraiment, Nzambalola a pambola yo. Merci beaucoup. Et ça na ba nzambe belé lelo bazoloba ke ba komi desi vie à comportement ya basali nzambe. Et ça na ba nzambe belé lelo et belé pe ba pengui. Vie ya koyoka ba bêtises ebele ou ezoleka surtout na basali ya nzambe. Et beaucoup plus landa ki ndeko moko alobi abi lelo soki totali bien na ba pasteur aminene ebele ya Congo batu oyo bazo détruire mosala bana nzambe ebele lelo et puis batu ebele o lelo témoignage na bango eza malamu te, ce sont les baluba. Ba pasteur ya baluba soki totali mitaka le ebele bimi ezaka ya ba pasteur ya baluba. Bato bazo bimisa bato ba magorodo basi ba magorodo na ba sexe, excusez-moi pour na terme, ce sont baluba. Ba pasero ya binemi, ce sont les baluba. Bana nzambe belé ba lembi. Yue tant que mosali nzambe. Pona bato ano ba lembi. Lilo baneti nini koko za la clé. Et meka ko fortifier peuple wana o ya nzambe. O bakoma ki kolemba. À propos to na nzela ya ba pasteur ya minene ya baluba okoki koloba na bango neti ne. Bon, d'abord non conseil mo to longa tellement ba pasteur minene ya baluba. Donc ezo rendre biso on dirait ba tribaliste ezapna kitote. Non ngala lobi selon de balobi. Donc ya ba bato na siko bazo bana ba meka kolonga la terre mona ya ba pasteur ya baluba. Et ça n'est bien te. Alors, conseil mon ina pesa na bandeko baza décourager suite ya conseil suite ya peut-être comportement ya ba pasteur. Conseil na opesa yo ndeko. Eloko liboso na webisa yo pasteur ceux qui assistent au théâ aina ola na mapata te. Ala aka na mabelo to lala. C'est-à-dire que aza na mai na makila akoki pe kosala mabe. Mais conseil mon na opesa yo bien aimé, ceux qui ont on dit Yesu, on dit pasteur te, on dit Yesu. C'est-à-dire que landa nzambe, landa Yesu on dit landa nzambe on dit ko engagement. Et si ka omoni conviction na yo, etindi yo kende osambela kendo sambela luka nzambe. Bible zoro baboye. Na mikolo suka ebele bakoya na kombo nanga. Na koyebisa bango na tikala koyeba bino te. Jésus abi ba osala ba miracle ba osekisa même bibembe. Mais mukolo na koyebisa bango na tikala koyeba bino te. Elo mo isepelisa ngeza nini? Eza ke Jésus azolo ba batu wana bokoyeba bango na nini? Na mbuma na bango. C'est-à-dire que esika omoni ke misala eza ya malamu te, comprendre noka ke bambuma o Jésus alobaki yango tozomona na luka côté bambuma ya malamu ezali. OK. Donc c'est ça. Merci beaucoup Pasteur José, to comme na biso vers la fin de notre émission. Merci. Moi des 3 personnes au pesa la salutation et tozane sengo vraiment ya koyamba une émission na biso ya parcours. Merci beaucoup. Salutation nangeza na bande konyoso kati na nkolo, salutation na baseli nzambe nyoso, salutation na libota nanga, salutation na communauté évangélique famille chrétienne, communauté évangélique famille chrétienne Angola. Bisika nyoso bana nzambe bazali na pesi bino bambote, nzamba pambola bino.
to continue kolinga nzambe, to continue kosalela nzambe, to banga nzambe, to tala bato te, to tala nzambe, to tala Yesu abengi biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous, mes téléspectateurs. Bovanda qui n'est tando ya inene pe ya iki pour na kolanda émission na bino kitoko pe ça marque pas votre humble serviteur Nedi Tolembi LM Pro Yanzambe isimbaka kaka émission parcours. Comme d'habitude, abonnez-vous massivement sur notre chaîne, sur notre canal YouTube Solo la Vérité Studio. C'est ka bozora ba news ya kitoko, ba émission na bino ya kitoko et mes salutations et pas ya ma grande sœur chérie na sitando la 3 fois mère et pourquoi pas mon manager PMNJ nouveau marié, pourquoi pas mon petit frère Jonathan Baz et pour la nénité Anto Mavodi et longo na mwasinaye Tete Mavodi et pour la nénité na pesa mbote pa ya mwasinzambe Jolita à partir à Compiègne bambote ebele et pour la nénité prophète Gloria Mola et pourquoi pas na pesa mbote pa ya prophète Evala de Jésus et pour la nénité ingénieur Guinosco international et pour la nénité to pesa mbote pa ya les grands chroniqueurs ya kangina pare Mikenema Bambote Ebele, tout le monde dans la prochaine émission, ceux qui nous ambassadent biso grâce, tout le monde là. Merci beaucoup à vous, mes téléspectateurs. Pas solo la vérité.